Teto tika kobuka lokuta koma beleza ali héritage ya Tshisekedi te et ali Congo République démocratique du Congo où ils ont appartenir à tout Congolais les droits hein Congolais nyonso azali na droit ya koloba makambo nyonso pona mboka na yeba ndeko balandi et loko zo sala passe zanene ba moya ba français hein lokola basala ke ba diminuer te le kati ya Congo bana biso ba ka lokota ya lip français te alobi nini na vandisi makambo yango lobi te na boyi hein so babino vanda nano cela veut dire que vanda ne ali ozo la ba pese loko minembo kotika lobele ya ba congolais hein jamais minembo kokomaka ya ba tutsi ya ba Rwanda ndeko langa ba congolais ba tutsi ba sali makamla bango kuna il fallait qu'il y ait na minembo azu ruberwa azu kaka ndenge salamaki azu ba soldat wala bazaki kuna ba généraux azu ambassadeur ya États-Unis telemisi bango alobi kaka bino boye gocha commune na nzela la bino pe na lobi makambo o eza lisusu te ale ba congolais boye wala boputu avant kolobaki affaire asseoir les camarades fait mona kangi ruberwa. C'est quoi Robert wasala ki biloko wana nani apesa ki mbano ya kokilosala ba Rwandais bazwi mbano wana na banani nasi bomona ki bilili ya ba Rwandais tant ba ko lakisa ke église na bango na prière na bango ba ko sambela prophétie bimike nzamba lobi ba pesa bango minyembwe donc prophétie ya nzamba la bango leki nzamba ya Congo pour nzamba ya Congo a ko permettre que to ko sambele belé mais congolais ko souffrir mais nzamba ya ba Rwandais ba sambeli nzamba pesa bango ekolo mususu ya baninga bazwi minyembwe c'est distraction peuple congolais to ko telema to sala face na Rwanda to ko telema to yebisa ba iba Amerika ke biso to ali banyama te minyembwe wala muto afandi azate makambo ko fandi ate to sola moka kisiko to ko telema ko faire soir wala ba sola sa batata la bango ba mama na bango na bandeko na bango ne bango ba vanda mais biso to ko nyoko malaba na biso ba shege ba ujana to ko vanda te to ali ya ko telema pona ko bunde to ngo ete kami utakala kala koye ba Rwandais bakala pusa Congo bana Mobutu nana yebiteke Mobutu kina ko zo bemba biarimana nana yebiteke Mobutu akota battre ba Rwandais Congo balingaka yango et puis likamba Congo etali kaka ba Rwandais te et comme likambo ya batu tout ya tous les 5 continents et temisu nango na Congo na bato to sala bango nzinga ndika batie na Congo pour payer riche mais congolais boko ko yeba makambo la te lelo to ko kolia te lelo to sobika te lelo moi to tere milibana to sani to lobela ka Congo te Congo bato ba liamba au des Rwandais nous sommes occupés dans le 21e siècle mboke za na kati occupation ba salaire ezate to ko sala misala ko banyama bana biso bakomba ujana bakomba kuluna biso boko toze sur la sansa ko lobate mama zate mona zate na mboka nini wala ndeko langa ifo to bunda pola mboko. Tinabino bandeko balandi ya Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité. Vous allez vraiment ébeler au côté de banda kunabino. Merci, on a confiance vous allez renouveler na carte la chaîne de vérité. Na senga abino et vous continuez vraiment à s'abonner massivement pour nous rater actualité surtout mingi politique ya mboka na biso o eko lelisa eko faire couler beaucoup donc paix salive. Merci na yo cordon opi ma fui kuye moko lelo a remplacer Joël Gona gauche chasseur d'image a remplacer Popo la Yombe azali sima ya caméra pour nous abili Lili awa tozali quelque part en la ville à Kinshasa bipai wapi na yeko yambalelo maman océan de la presse o ya bela ki forma mikolo belé ya ngone bomona ki to banda ko poussa la pesa le sous pembeni na yete mais quand c'est to kutani lelo to ko vraiment ko zwa likanisi na ye to pe réaction na ye par rapport na politique ya mboka na biso République démocratique du Congo semaine wuti ko leka binyo soboyoka ki bomona ki lo lenge nini minembo ezalaki installé comme commune rurale mais quand c'est na simana yango après passage ya mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na ngambu wana alobi ete assir soir installation ya minembo comme commune réaction ya baimbo ke zelo lengeni mais to solo longo tozo solo yango lelo mingi na océan de la presse océan du Congo à qui je dis bonjour. Bonjour maman Joël Kombe, joyeux anniversaire na yo. Merci beaucoup maman Océan, bonne santé siko nzoto mwa malamu. Te na ngolu ya Nzambe bato bakangela biso mitambo poto kufa poto lobate to yebisi bango Nzambe azala kana bango te mais biso vraiment tozali to telemi pe tozali kaka kosala musala yango lelo tokutani susu. Le lundi, maman, c'est un souhaité un joyeux anniversaire na boto le 10. Donc, mais kasina kokoba kosala musala na yangai et puis mbotama malheur et là ou déjà na ko souhaiter à l'avance. Ouais, na ko souhaiter déjà mbotama et là ou na maître Nico Mayengele au père mbotama ki simananga le 12 appel na yo cadeau na yo et kosala bongo malamu pour nous encourager na etumba o mboka na biso. Maman, c'est un réaction na yo après makamnyo sur les cas qui par rapport na minembwe après simana
na yango toyoki président de la République koloba ete à sursoir comme si a stopper installation wana ya Minembwe comme commune yambe ndenge nini est-ce que ezali distraction tout est vraiment réalité mwana mboka na banzi ke makambo tango basala kango la mito ya batamayele ngala banzi batebele ba mona absolument quoi to ba belolé mais côté le makapaine etando ekebo ko sala analyse politique pe ko pesa bato pe bato bayoka mo eloko ça veut dire to sala mitupe to la mayele et puis ya mibale ba bosala kateke to na molimo ya nzambe tata pe azusu molimo na pesa pesi ça veut dire na sala molimo na ngamo ko ya bomoto pe ya nzambe tata c'est que to ali mayele koleka bango po bango bala milimo ezotambusa bango ya satana na ya bango moko na lobi makambo le sala magina Minembwe ambassadeur ya États-Unis azalaki ministre Roberto azalaki Daniel Safata qui est député ba soda ya mapinga ya minene ba généraux ba alaki tangu ye akekolo bala Goma est-ce que ambassadeur ya Rwanda ya États-Unis azalaki ba Rwanda batuchi bazalaki wana nani comment nani Roberto azalaki Daniel Safata azalaki bato bayike oyo bakene ko ce soir kuna ya lobi affaire soir ya muto ana mokolo to tie muto a décision yango la zone ngala lobate tango asigné ki yango et puis ba kozania na conseil des ministres Roberto na yebite soki lelo avant kolobake affaire à soir les camarades fait mona kangi Roberto c'est quoi Roberto asalaki biloko wana nani apesa ki mbano ya kokilo sala ba Rwanda bazwi mbano wana na banani nasi bomona ki bilili ya ba Rwanda tango ba kolakisa ke église na bango na prière na bango ba ko sambela prophétie bimike nzamba lobi ba pesa bango Minembwe donc prophétie ya nzambe la bango leki nzambe ya Congo pour nzambe ya Congo a ko permettre que to ko sambele belé mais congolais ko souffrir mais nzambe ya ba Rwanda basambeli nzamba pesi bango ekolo mususu ya baninga bazwi Minembwe pendeke bakene ko sala ngo wana lokolo baki ko sala nde to ebite pour ambassadeur ya États-Unis akene ko sala nini pour ba sala nde commune ba mapinga ba généraux na bakene ko sala nini Roberto akendaki kuna ba Daniel Saf bakene kuna nde ko langai totika ko buka lokuta ne loko etali mabele ya tout ko buki lokuta pour président de la République muta lobby yango asir soir na solo bate totika ko buka lokuta ko mabele zali héritage ya Tshisekedi te et ali Congo République démocratique du Congo où ils ont appartenir à tout Congolais les droits hein Congolais nyonso azali na droit ya koloba makambo nyonso pona mboka na yeba ndeko balandi et loko zo sala passe ezanini ba moya ba français hein lokola basala ke ba diminuer te lo kati ya Congo bana biso ba kaka lokota elip falase te alobi nini na vandisi makambo yango lobi te na boyi hein soki ba bino vanda nano cela veut dire que vanda na yali ozo la ba pese loko Minembwe kotika lobele ya ba Congolais hein jamais Minembwe kokomaka ya ba Tutsi ya ba Rwanda ndeko langa ba Congolais ba Tutsi basali makambo bango kuna il fallait qu'il y ait na Minembwe azui Roberto azui kaka ndenge salamaki azui ba soldats wala bazaki kuna ba généraux azui ambassadeur ya États-Unis atelemisi bango alobi kaka bino boye ko cha commune na nzela na bino pe na lobi makambo oyo eza lisusu te ale ba Congolais boye wala boputu na lobi ya Kabila oyo atrahisaki biso Kabila le père mais na suka na etanga lobité na kufa mais quand même na longo la trahison o ezalo quoi repentance na ya salaki la peuple congolais alobi la côté ki na ba Rwandais pona boma Mobutu na zwa mboka mais na ko mona ke dilo la salaki ezaki malamu te qu'est-ce que Kabila le père a dit alobi guerre zonga na Rwanda alobi guerre ekozala molai pe ekozala ya libela ba peuple babunda tout le monde qui ba Congolais babunda ki babomi ba Rwandais bazongaki et puis moka ndime ko ya kokufa to tombola ka ete betozolo ba quand même repentance na yo asalaki po ba te belé ba manyola ka biso na te sala mama moko mama aja atindela ko kutu voice po alanda ke mission na maître Nico sona na yebite tango solo ba pe makambu yango ya Kabila yango pe na yanelo mbamo mama aja assalamu alaikum na ba musulman to tombola ka Kabila te metozolo ba repentance na ye soki mutasala ki mabe atubeli ayambi yesu loko mokonzi pe mobiki sitoko tangele so mabe na ete yango mona partir bolimbi sona pe moko lokola keleki lokola victime ndo moyi na suka la tolobaka asalaki malamu ya ko dénoncer mabe na ye pandimaki to bunde tumba mais lelo oyo Congo po ezala libérer peuple congolais ya malamu esengeli to bunda ndeko na ngai soki to bundi te Roberto akosakala biso ti lelo po Roberto akota la conseil des ministres Félix akogangela Roberto ate po ebiki ali engagé ozali na kondima nazali na kondima akogangela ete mais alobi la bilo la vandisi likambo mais entre temps batuti bana ni Minembwe ba Congolais bana Minembwe te batuti nde bali armée kendaki kuna ya faire soir bino la Goma bala alandi ba lobi na ba Goma na ba Goma ke na ba bala Goma ke na ko komisa awa Goma tracien ko ko sakala badage na ko sakala na ko komisa ko Goma tracien na ko ya tanga lobaki na ko fa na est bazoki bato bakenda na avion crash avion et salama crash ngo salama wapi bato la bakenda ti lelo bato la bakenda mibimba mais siko ebisi bango na yeko soir likambango ça veut dire na yeko tia bino bo vanda pongi ya ba bébé o tata na yala lisa biso depuis tinga kufi bo to tika la passe yango na yeko vanda sabino na bo ça c'est distraction peuple congolais to ko telema to sala face na Rwanda to ko telema to ebisa ba iba Amerika ke biso to ali banyama te Minembwe wala muto avandi azate
makambo ko fandi ate to sola mo ka kisiko to ko telema ko faire soir wala ba sola tata la bango ba mama na bango na bandeko na bango ne bango ba vanda mais biso to ko nyoko malaba na biso ba shege ba ujana to ko vanda te to ali ya ko telema pona ko bunde to. Voilà, maman c'est en réaction na yo, est-ce que Onyo se commis lelo minembo commune alors que depuis 2013 déjà mon coloto mikande salamaki poete minembo wana ekoma commune salamaki te na période ya Kabila obiso soto yebi sur Kabila mais kasinde kuna biso aye minembo ekomi commune mais est-ce que euti na maloba na emoko alobaki ete banya Rwanda banya mulenge olenge abengaki bango mais bazali banya Rwanda bazali ba congolais et que sengeli ba pesa bango mabele na kata mboka na biso ndenyo so ekomi topé ezali nango ka coïncidence. Ndekolanga kote kama ya Kongo za kuna 2013 te ya baminyembo ya este wala bitumbane ya kala tango na biso to alo to abala mike soko komole tumba ya Mobutu akene ko silisa makambo ebele lite ya tata na yango na bito tanga ka ili su te poto kosala ka biso to lingala ka te soki to lingala ki faki to landaka ba pia Mobutu ozomona ko beba ya ndeko no metanga sali bolamu ko bimisa yemba bo libanda te bundela etumba la kati ndako ndebo sisa yango mais biso moko toteka Mobutu to lela lelo Mobutu asisa etumba la ba Rwandais lelo te ba Rwandais baluka mabele kala mais Mobutu akoteki bango sikola ndenge ya mawa ki ba Rwandais ne bandi kala uta ba Léopold de biso to bota miteta msuba kokolo biso pelo ba bota miteta msuba inkonkonde ba ki la bomoy Léopold de cha kufita ba ko kataka ba kokolo la biso maboko alobi mabele ya Congo ekokenda ka epaite c'est que ça date de longtemps wana biso to bota mite mais tango biso to ekobota mato ekokute tumbango tangu toyeko koma mwa batu toko yeba mwa makambo toyeko mola Mobutu ndenge nini akokendaka kobundaka babitumbango mais lelo oyo nakolandaka ba liskulu mso Mobutu ngala landite na yeko yoka ke Mobutu azobeta wana peut-être na ba 85 ne wana tokoli nanu te Mobutu azali kolobake wana toza na 30 millions statistiques ya Congo toza na 30 millions d'habitants la 85 mais Mobutu alobi mbongo ya kosakala te la Congo cuivre babuao banini Mobutu azoloba la mboka na Zaire mais lelo on nalandaki lobby na kokota likambo zoloba ya signature ya 2013 nalandaki lobby bato mo bazoloba ke babimisi ba tonnes ya cuivre plus de 24 000 tonnes ya cuivre mais bazolela ke balobi rendement ya koteka meza malamu te mais wala Mobutu bandeko ke loteka ka cuivre la biso ke le par Afrique du Sud mais tozaki 30 millions hein premier pays productif ya diamant Congo. Mais lelo o tozana plus de 91 millions d'habitants après Mobutu 24 tonnes ya cuivre mais zote kama malamu te la landi yango me bato ba ebisekele yango te poni to ke le kolukaka mais bato ba ko kokopesa biso maboko te ba tonnes ya cuivre le 24 000 tonnes wana ekei wapi baki kotika yango wapi o peuple congolais zo souffrir était les alités ko liate transport passe makamno so passe on a moni baza ko embellir non limité c'est l'ordre ya mona ya limité alobi siko bacha ba makadam ndenge ba belge bachaki seulement na limité pour kola wana ça c'est bloqué avec les congolais et puis ba congolais musu ba telemi ba limba saelango débat la biso bango boza banyama et soko bongisela biso mabele tango libumu ngeza na nzala ça c'est bloqué avec les congolais ndeko langai na lobaka likambo na 2010 si je me trompe pas ba Bochabe ba kendaki place ba kendaki ko signer na Vitalo Caméléon place ba memaki bango wana na Nairobi basala ki mikanda leso ya koteka Congo ba baachi bazaki la kati batutu baki la kati je parlais ba biloko la po congolais balinga ko yoka biso te balingi biso to balosaka émission mitakala po balanda biso po ba soutenir biso kuna nde facilité zali mais tango toza ko enseigner toza ko expliquer tozali ko loba biloko yali ya Congo mona mboka ba kolanda biso te Congo était kami utakala kala koya ba Rwandais bakala pusa Congo bana Mobutu nana ebiteke Mobutu kina ko zo bemba biarimana nana ebiteke Mobutu akota battre ba Rwandais Congo balingaka yango et puis likamba Congo etali kaka ba Rwandais te et comme likambo ya batu tout ya tous les 5 continents et temisu nango na Congo na bato to sala bango nzinga ndika batie na Congo pour pays riche mais congolais moko ko yeba makambo la te lelo na lingene ebiso loko Kabila de lui-même attaque un étranger lokola zaki la Congo abana ko sala makambo ko banga malgré zalaki moto mabe moko mona ete akoboma na kati akokenda ko utiliser ba congolais mais lelo alobi nini nkanda ya kosala makambo langa wana fona lukala cha congolais lokwa na élection to ngai to kende o ya prématuré o tout le monde ayebi yango azui alatisi ndeko la biso ndongo lobi bilamba lelo yo bango bato ba kosala la kati ya Félix accomplissement ya biloko ya ba planning na bango oyo bango basala ki buta kala kala basa ko accomplir yango mais lelo congolais akoyeba te lelo congolais to ko ngaka to kende to ko telema libanda ya mibeko likonzi te bango ba ko violer ba loi ba ko violer bana na lobi aso to lobi ka to sala micro balade na ville otala ba shegi okoka mawa bana na basala ba parenté bana na babota bango te
et c'est bana na babimeka bona mokipe ba ko mabasheki bazoki ba 9 mois na libumute yo kasi ba maman na ba abandonner ba ko na nzela bazoka bien ezali manque ya maman zoko koboko la bala te zo ba maman baza pembela sende ba koteka ma pas condition ba koteka absolu poto ko lia la maki et c'est ça la condition normale na mikile ba pa ba ko koteka mais baza na mboka Congo ba ko sa elo côté souffrance. Ah, et ça souffrance on a c'est quoi congolais comme on normal a comme ko c'est nzambe makambu pe ba kankenza ba so komesa to komesa la tête to mesa na bango na yé pas komesa la pe ba tailler sur mesure bon biloko yo koloba la ba pesa ko pesa le kana o doser peuple na po peuple ba bandi koloba yo moko muto le ozaki na likambo yo doser bango nde amemi apesi mbongo. Et puis comme bandeko nanga est to ko zala ka bongo te nzala la biso to meseni bato ba moni souffrance lokwa bandeko la biso la est ezati ba goma ba bukavu ba kivu kuna nyoso ba ituri pourquoi ba ko sepela ka pesa bilo mbongo po bato mo ba ye pe boyamba bango mais ata bola kisaki bilulu merci po ba image wana batebele ba otala ngote mais contentement le longa peuple ba o ba obina bazaki muke et puis bazaki makasi ya na montage la bango so ba moni mo muto boka ko bina bazuye moko mona ko bina esengote muto ko bina na nzoto mais tala to zaka la 3 signes magiques ya mutu. Voilà, et ça la maté. 3 signes magiques là sur botali on la ba image. Boko mona ke bato bazaki na ngote. Maboko bato babeti muke. To yebele po bo pesa biso mbongo, mais la katsa bilongi la biso na miteme ko lobelo ko mususu. Soka zaki président sur le fakate loko. La peut faire bisa bato le bosa elanga ba montage a boité bosa elanga mabe. Ndeko langa nous souffrons. Ngala zo bisa ka bato soki ba pesa biso confiance. Merci la ba maman bosa la déjà confiance. Ba sangisa misolo botinda ngo océan ko bimisa bana o ya balabala. Océan ko bimisa ba maman ya moto mojali. Po na zaka la ba gangster. To ko bimisa bango to ko sala fait a na Congo. Donc on ça la fin de la Congo parce que nous voulons pas la besoin de commander ya lelo to ko liate lelo to sobikate lelo moi to tele milibana to ça ni to le belaka Congo Congo ba to wali ambao ce des Rwandais nous sommes occupés dans le 21e siècle mboke za na kati occupation ba salaire ezate to ko sala misala ko banyama bana biso ba ko mba ujela ba ko mba kuluna biso boko to sur la sansa ko lobate mama zate mona zate na mboka nini wala ndeko langa faut to bunda pour la mboko. Voilà. Sengeli to bunda pour na mboka maman océan to ko bunda déjà. Réaction na yo par rapport na la proposition à papa Honoré Ngwanda déjà c'est là ko pesa mot d'ordre à sengi na population congolaise na peuple a bengisi bango na désobéissance civile. Mais kasi ya ko senga pete ba na mboka ba politique ba s'aligner simanaye pourquoi parce que maïnyo so e ko komaka lelo to ko mona kango déjà ezali maï déjà ya sila ko loba. Ko mona ndenge ni se sengeli tout ça la moko ba politiciens nyonso ba imboka ba s'aligner simanaye pour na ko libérer mboka. Ndeko langai maloba one za ilongo mabete kasi ko kokisa matela mboka papa ngwanda tanga ko loba makamala za pesa la Belgique biso to la Kinshasa c'est ça aussi le mal papa ngwanda ko loba la Belgique na mboka o ba ko lia bia ba ko lala bia menga océan lala gape na uti malade yo moko lobi yango oyebi ndeni bo cotiser nga pona ke lozota kisi mwana nga sala ke crise nous sommes pas soutenus biso to ba victime to ko lokufa to ko boya te na mutu ayi pas libérer mboko to mais to za sur place to ça le bâtiment la gauche biso la est c'est quoi zotinda banane qui trompe qui nana ko sabato biso to ko boya te ko za la sima ya mutu papa Honoré Ngwanda ali mutu to ko boya te soka ye ana Congo la bito teleme to kei soka moni ke ko za libanda finance tinda misolo bato babunda mais to boyinde to sa eloko biso to bundi na bana biso bako sima mutu boko ko telema pour la leadership a telemi non to lingi biloko na ko sa biso te to zo souffrir na se ya moi awa to lingi to souffrir na batu ne se longo biso to ya to pesa maboko to tindika ndeko to ala ko lia te to ala ko mbela te to ala soutien te banda ko bisika to la kezate est-ce que basi ba benga biso ba bima mo se ya yo siko ndeko za na budget na opoza la bien na musala osala il faut pas peso combien na batuna bisote mais ba ko senga maman c'est ya il faut le baboye il faut ça likambo boye ce n'est pas bien botu na rapé biso to vivre ndenge nini et loko ni sala biso poto za bien ngaba na bungisa matériel na sa somenga matériel na ko sa musala na matériel ko louer mutu boka pesa ngate osomona mais ba lo maman c'est ya likambo so le kala loba to za la besoin to libérer Congo la musika te na maloba te mutu asa la posa to pesa maboko to soutenir ye abengi biso to sola lokola batu peto si sala kama mbala moko tinda misolo planta kabo to ko soutenir batu te na mokanda l'enveloppe voilà to sala ngote. Maman c'est to comme na suka émission na biso bande ko balandi appliquer la télévision likanisi na yo to pe réaction na yo par rapport d'ordre ya mon mboka président Eli Martin Fayulu par rapport na makambo ya minime ndeko langai makamba président Eli Martin Fayulu madidi alobarango la ba Twitter tant ba Twitter ka alobarango boyete c'est ça le mal tant bazolo baké désobéissance n'est pas ngwanda lobi eza ya solo mais pas le bien la musika bongo ne biso to lingi mibala te ça lisi point de presse alobi yango to ça point de presse biso to ali bandade yango le ko to so ça to ba oki bakele bato ba lo babande ko ba journaliste et ça la passe biso oyo to kenda na Martin Fayulu partout azalaka biso oyo to ko ke de bisika mususu ya batute parce ba moni ke longi ne balobi oyo longi Martin Fayulu madidi longwa mutalamuka mais lelo oyo to ye balobi ba pesa ki ba carnet ya invitation tant to kenda aéroport Angela ça ba pesa biso ba carnet invitation mutoloko lango c'est ya cameraman pour akota akoti la sima maître Nico c'est anormal donc to komi ko ya par connaissance
Ozo comprendre mais tant que na njili ko Martin Fayulu Madidi tant que le kala ba TV ko risquer ba vie na biso ya kala connaissance te toza koloba tant tozo ke le babisika ko benga batu la sima Martin Fayulu Madidi ezaka tozo luka relation te mais si ko e poko ta ba komi ko luka relation poko sa cameraman na yo otikali yo Joël Kombo Zalibanda malgré grâce à kota ki grâce à babi à côté la cacophonie ba journaliste bango ko ba komi ko sala trouble pona nini balobi ezalite yango ngala linga ko loba boy batu oyo bazala ka pembeni ya président eli bati kaka ko dimner il est président de la République conférence de presse o azo salisa ngote la qualité à SID a salisa ngo la qualité à président de la République pour ça likama miniembo eza likambo ya mboka o eza en danger eza likambo o ba peuple congolais sengeli ba yokai mais tout le coup ya presse ba vandi libanda ba ko sala nini ba ko loba buzoba eza liko dimner combat la ye ba presse nyoso ba ye misusu ba ye baza ya yete parce que biso beto kenda rappel la conférence de presse muso ya batu poto ya tozo les à côté ba ko bazo les à côté alors il faut pas travailler na biso presse na bango ensemble poto bongisa parce que loko bango ba osala ba otonga te bazo dimner président Eli parce que président Eli na kati ya yebine logo esala malibanda te mais siko na libanda na soki cameraman ko permettre corder la biso azu bililingi au moment la presse ezo bunda siko imaginer bazo kenango un président de la République a limité ba journaliste la conférence de presse na ye OK muninga la goma limité kité c'est ça le mal des Congolais tozali ko senga la Congo soki batu bayoka kangai Congo ekobika mais soki boyoki ngate un jour mukolo nzamba kolongola ngala mboka o pola sa mutula kokufa na keva na droit d'hyper boko regretter gatendela kiblo Angelo makasi pe botikala koyoka ete Congo ekozala libérer la beblo ko boye parce que tout le monde azala batula ye batu wa misala batula bango po batu bakumisaka bango mais biso lokola tozala biso na batute nous sommes non alignés botinda misolo to silisa likambo ya miniembo pe to bengala Kabila Félix tous les politiciens congolais balongba baba na koya kosenga audience to pekisi bapa ya bala mboka la biso te mais bayaka koyiba mboka la biso nde bakoyiba te siko bakoyiba ngo tende nini soki bamoni biso bateti o to telemi to bundisi bango to repousser bango balobi en tout cas la Congo batu bazali mais soki tozo sala yango te to tikali ka koloba ka bo Joël Kombo attendre micro so to lobi to koyemba nzebo Daniel Saf azaki na goma batombo le boko po minyembo ekene me yo bakotisi mbala moko mais nga océan on la so bundela minyembo bafandi singa bon est-ce que biloko bango bozo mona ngo bien est député oyo azaki na goma bakotisi la conférence à Martin Fayulu Madidi mais nga océan na yeba tinga libana epuna azaki malade c'est ça nazo bundela le côté mais tozo le baka bo tala ka biloko yango tozo le bala biloke bo pesa biso confiance to libérer mboka la boyembo ke tonga mate plutôt mboka zo ke kufa complicité c'est complicité makamba kitoko ekozala te que Dieu bénisse la République démocratique du Congo mais Félix Kabila tous les politiciens congolais boyeba été bientôt c'est la fin de toutes choses. Matondo maman. Merci mon amour. Bande Kobalandi applique la télévision, la chaîne de vérité, Zalaki Bongo, Yabino, Océan de la presse, Océan du Congo, au format toujours qui likanisi, Yakosulana et Maïtali Mbo Cannabis, République démocratique du Congo, Mboko Toko Lingaming, tout le Congo na motema, pourquoi? Parce que Ozali ko Sangisabiso, Zali Moutuya Koleka, Ozali ko Kabulabiso, Ozali ko Kabulabiso, Zali Mangomba, politique, Ozali ko Kabulabiso, Zali ba divergence d'opinion politique, ba église, mais kasi Congo Mboka Onzamba Pesabiso, Atinda Biso, Tozala ba Congolais, sans toutefois que notre to senga yango to linga yango to tika trahison pour être mboka na biso ezala libérer. Merci na yo cordon Opima Friku ozalaki si ma caméra lelo remplacer Joël Gona Popola Yombe. On se retrouve pour un prochain numéro. On a signalé l'Issoussou anniversaire ba condoléances vraiment ko papa vraiment on est ensemble vraiment tozana oyako vraiment la famille mobile. Anniversaire à Maître Nico Maengele que je signale déjà les 12 maman c'est les 12 octobre mais tamso ça la paye à Chelsea be invitation et comme les journalistes ba pesa ba invitation ba ya o ba koya te bon. Merci beaucoup. Voilà, on se retrouve pour un prochain numéro. Merci à Christian Bopat et les référendums depuis Paris. Merci à Papa Lambiaï. Merci à mon Pacifique à Lambiaï. Madame Ritibiaï. Bozake Belé. Et au côté de Banda Kunabino, on se retrouve pour un prochain numéro toujours sur la chaîne des vérités. Au revoir.